Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozalaka na esengo akopesa bino bansango mikolo nyonso na nzela ya Kin Live boyi malamu bandeko balandi bansango na mukuse yango yo mikolo moke nsima Angola kotika médiation ya conflit kati na RDC pe Rwanda. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ayambami mercredi 26 mars oyo na Luanda na homologue na ye Joao Lourenço. Mokonzi ya mboka Burundi Evariste Ndayishimiye afundi Paul Kagame ya kozala commandant en chef ya ba M23 oyo ezali kotia mobulu na Est ekolo Congo démocratique. Mapinga bazali na front babengami ya kopesa lokumu na mboka kozongisaka munguna bisika autaki. Maloba ya chef d'état-major général ya FARDC Jules Banza na libaku ya visite ya mapinga o bazali na formation na etuka ya Kisangani. Na bansango ya Masano ba Léopard yekolo Congo démocratique balongi kobakisa 3 points liboso ya bamurabitun ya oyo bakwesaki makale kale 2 buts à 0 wuta mboka na bango elonga oyo matisi ekolo Congo démocratique na mutu ya classement na 13 points. Simako contrôler Kinshasa école RDC Afrique ape mokili toyaka liboso na bino pona otalisa manso tokutana kinango ignorance à la terre. Moko na moko ayeba bokobi ya masolo nde tolobi Kin Live, magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche des Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Congo démocratique bino ba ebanso bozuli baku ya kolanda bansango na nzela ya Kin Live totombele bino boye malamu édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Mikolo moke sima Angola kotika médiation ya conflit kati na Congo démocratique pe Rwanda oyo kotisi Est ya Congo RDC na insécurité. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asili koyambama mercredi 26 mars 2025 na homologue na ye angolais Joao Lourenço. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asili koyambama na homologue na ye angolais Joao Lourenço. Bokutani oyo esalemi na contexte diplomatique o ezali sensible kolandisama na masolo kati na président Tshisekedi pe Rwandais Paul Kagame na bokutani na bango na Doha na mboka Qatar. Na likambo oyo Luanda etalisaki na mpwasa surprise ya komona bokutani wana kosalama libanda ya processus ya Angola po yambo mabongisami ya bokutani kati na bakonzi nyonso mibale le 15 décembre leki esimbaki te po mokonzi ya mboka Rwanda Paul Kagame ayaki te na Luanda esika ya masolo pamba te apesaki ba condition mosusu kosengaka ete mbula matade ekolo Congo démocratique asolola na AFC M23 likambo oyo RDC boyaki. Le 19 mars eleki Kinshasa esengelaki kokutana pe kobanda masolo na AFC M23 na cadre ya processus ya Luanda yango pe esimbaki te po batomboki baboyaki komonisa elongi kolandisama na bitumbu ya Union européenne contre bakambi na bango. Kotala ba échec mibale oyo bakisa bokutani ya Paul Kagame pe Félix Tshisekedi na Doha, Angola ezwaki mokano ya kotika médiation pona ko se concentrer na mambi matali mukumba na ye ya bokambi Union africaine. Boyeba ete lundi bakonzi ya bikolo ya SADC pe ya EAC bazwaki mokano ya kosangisa processus ya Luanda pe ya Nairobi pe kopona ba médiateur mitano pona koluka kosilisa conflit na Est ya Congo démocratique. Tolobi Tiboko Yoka. Totikala na présidence de la République wapi mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi akambaki réunion inter-institutionnelle wapi balobelaki mambi ya bokengi na eteni ya Est na mosala EAC na SADC bakosala na tina ya bozongi ya kimia na eteni wana ya ekolo Congo démocratique etungisami na guerre d'agression. Évaluation ya situation sécuritaire na bituka ya Est ekolo Congo démocratique nde esimbaki liyangani ya mosala esangisaki nzinga mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi bakambi ya ba institution kati na bango Vital Kamerhe ya Assemblée nationale, José Kalala Wakalala premier vice-président ya Sénat, Judith Suminwa mokonzi ya Mbula Matadi pe Dieudonné Kamuleta Badibanga mokonzi ya cour constitutionnelle pe ya conseil supérieur ya magistrature.
Na libaku oyo mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi alobeli mosala EACP SADC ebandi elongo processus ya Luanda na ya Nairobi pe résolution 2773 ya Conseil ya sécurité ya Nations Unies. Mokonzi ya mboka atondi na libaku oyo président João Lourenço ya Angola pona mosala pe maye elongisamaki esengeli ebatelama. Le président de la République nous a informé du fait que l'EAC, Eastern African Community, la communauté économique des États de l'Afrique de l'Est et la SADC travailleront désormais ensemble dans le cadre du processus de Luanda et de Nairobi. Ba chef ya ba institution ba pesi matondi na ba ebanso ba pesaki maboko pour résolution 2773 ezala voté na bikolo banso na Conseil ya sécurité des Nations Unies. C'est une victoire diplomatique parce qu'elle impose des sanctions, elle impose des cessations des hostilités, mais nous avons dit que ce n'était pas suffisant, il faut qu'on ait des modalités pratiques de l'application de cette résolution. Félix Tshisekedi azongeli pe bokutani na ye na président rwandais Paul Kagame na Qatar na invitation ya l'émir ya Qatar kasi po na ye masolo ya Qatar ebomi ya Luanda na ya Nairobi te. Le président de la République nous a fait l'honneur de nous partager ce qu'il a engagé comme résultat à Doha. C'était sur le plan diplomatique très important et nous expliquer, et à travers nous, tout le peuple congolais, que Doha n'a pas annulé Luanda ni Nairobi, au contraire, Doha vient booster Luanda et Nairobi. Likambo ya ba consultation o ezali ko salama na conseil spécial ya mokonzi ya mboka na mambi Matali Bokengi pe elobamaki na koyoka Vital Kamerhe ezali étape ya yambo oyo ekosuka na bokelami ya gouvernement ya Union nationale pe kozongela intégrité na souveraineté ya mabele ekolo Congo démocratique tolobi Thibaut Koyoka. Lobaki yango na ebandeli mokonzi ya mboka Burundi Evariste Ndayishimiye atalisi ete Paul Kagame mokonzi ya mboka Rwanda azali commandant en chef ya ba M23 o bazali kocha mubulu na esekolo Congo démocratique. Evariste Ndayishimiye asali ba témoignage pe ba révélation ya ndenge na ndenge na média international BBC. Avant, il était prévu le dialogue entre le président Félix Tshisekedi et le président Kagame. Kagame s'est absenté. C'était à Luanda. Un autre jour, le président Tshisekedi accepte de rencontrer le M23 et le M23 s'absente. C'est le même lieu et ce sont les mêmes alliés. Moi, ça m'amène à penser qu'il y a un roi faiseur de loi qui est derrière M23. Si Paul Kagame a refusé d'aller à Luanda, est-ce que vous pensez que M23 allait accepter d'y aller? C'est le commandant suprême de M23. Ce qu'il veut, c'est ce que le M23 veut. Ce qu'il fait, c'est ce que M23 fait. J'ai fait des navettes, Kinshasa, M23, demandez eux. Et je suis arrivé loin, jusqu'à ce qu'ils acceptent d'être cantonnés afin d'être identifiés. Est-ce que j'étais parti ou je faisais la médiation entre les deux? Le président Tshisekedi avait refusé de dialoguer avec M23. Qui l'a convaincu? C'était moi, parce que je disais quand même, ils sont des Congolais. S'ils acceptent d'emprunter le processus de paix, il faut les accepter parce que ce sont des Congolais. Et il a accepté. C'est pour cela que nous tous, nous sommes allés voir la zone où il serait cantonné. Motinda Mia mokonzi ya mboka Thérèse Kaikwamba, ministre des Affaires étrangères, Mbamaki mardi na mokonzi ya mboka Burundi Evariste Ndayishimiye natina ya kokembisa boyokani to relation bilatérale kati na bikolo nyonso mibale. Na mission diplomatique na Burundi, ministre ya misala libanda Thérèse Kaikwamba Wagner ayambamaki na mokonzi ya mboka Burundi Evariste Ndayishimiye. Ezali pona kopesa message ya makasi ya solidarité pe ya reconnaissance ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na peuple burundais kolandisama na hospitalité pe générosité na ye ndakisa na boyambi ya 70 000 réfugiés congolais
victime ya agression ya Rwanda. Ministre ya misala Libanda abetisete na o Italie mutuya ya kotonga lobby elamu kokembisaka boyokani to relation bilatérale kati na ekolo Congo démocratique pe Burundi. Libanda Yabakoko Soto crise ya lelo. Je suis venue porteuse d'un message de son homologue et de son frère, le président Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Un message sur les liens bilatéraux entre nos deux pays, des liens entre États, mais comme vous le savez tous, des liens aussi entre peuples. Et donc un message de reconnaissance pour la solidarité et l'amitié qui lie nos peuples, un message aussi sur la perspective de renforcer ces relations bilatérales, bien au-delà de la crise qui évidemment nous éprouve les uns et les autres. Un message de reconnaissance aussi parce que nous savons que le Burundi a encore une fois ouvert ses portes, ouvert ses bras aux femmes, aux enfants, aux hommes congolais qui ont fui la guerre et les ont accueillis comme des frères, comme des sœurs, comme les leurs. Et donc mon message était aussi un message de reconnaissance pour l'amitié et la générosité du peuple et du gouvernement burundais. Thérèse Kaikwamba aibaki pe kosolola na ba diplomate congolais o bazali na musala na Burundi yambo akutana na ba congolais basalaka na ba organisation internationale lokola HCR PCPGL kaka na libaku oyo mokonzi ya diplomatie ekolo Congo démocratique asalaki visite na école consulaire ekolo Congo démocratique na Burundi wapi 2600 élèves bakomisama kati na bango 1040 na primaire pe 1560 na secondaire. Tolobi Tiboko Yoka. Mission na mboka France na tina kosala suivi ya bokoti na misala ya bitumbu contre Rwanda. Mokonzi ya Sénat Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge ayanganaki na homologue na ye français Gérard Larcher uta palais ya Luxembourg na Paris. Na mutu ya délégation ya ba sénateur ya Basipe Mibali Katina Bango, président ya commission relations extérieures Christophe Lotundula, ya défense sécurité pe frontière José Mpanda, mokonzi ya Sénat Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge oya komaki mboka France na tongo ya mardi ayambamaki na homologue na ye français Gérard Larcher. Na liangani ya mosala oyo elengelamaki na palais ya Luxembourg balobelaki situation sécuritaire pe humanitaire ya pasi oyo wuti na bitumba pe violation ya mabele ekolo Congo démocratique na eteni ya Est na mapinga ya Rwanda pe basungi na bango AFC M23. Na koyoka président ya Sénat congolais bokutani oyo ezali na cadre ya boyokani kati na bikolo nyonso mibale pe etinda na ye ezali na molongo ya bopesi maboko to accompagnement diplomatique na mokonzi ya mboka kolandisama na agression injuste ya Est ya RDC na Rwanda. Dans le fond de nos échanges, nous sommes d'abord revenus sur la question principale de l'insécurité à l'Est de la République démocratique du Congo, mais le suivi que nous sommes venus faire ici, après d'abord la résolution 2773, qui a été votée à l'unanimité sous la plume de la France, allant dans les condamnations du Rwanda et de ses supplétifs et de ce qui se fait en République démocratique du Congo à l'Est. Nalibaku Oyo, Jean-Michel Sama Lukonde a sengi lisungi et ba partenaire pour na bokoti na misala ya résolution 2773 pe abitumbu contre Rwanda. Après ces échanges, nous sommes revenus sur la demande de l'appui que nous devons recevoir de tous nos partenaires, tous ceux qui condamnent, pour que nous allions dans la matérialisation des sanctions qui sont édictées. Bakonzi nyonso mibale balobelaki pe coopération bilatérale kati na Sénat congolais pe Sénat français. Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge abetaki sete makasi kotalisaka ete ekolo Congo démocratique ezali pays francophone ya yambo na mokili. Tolobi Tiboko Yoka. Mapinga babengami akopesa lokumu na mboka kozongisaka munguna bipai autaki mbela ezali ya chef d'état-major général Jules Banza na libaku ya visite asalaki na mapinga o bazali na formation na etuka ya Kisangani. Na mission ya commandement pe ya inspection na Kisangani mokolo ya mardi chef d'état-major général ya FARDC lieutenant général Jules Banza abonzaki yango na ko visiter mapinga bazali na formation centre d'instruction Lukusa ezali site ya mibale aibaki na ko visiter sima ya liangani ya mosala
à Salaki sur place, Naba commandant, il y a groupe, il y a centre d'instruction, P à centre, il y a entraînement, commandant, il y a centre, il y a instruction, Lukusa, P Oyo, il y a école, il y a officier, P à cadre instructeur, Awa, lieutenant général Jules Banza, Alanda ki na Bokebi, Bokobi ya misala ya formation ya mapinga, na général, Bertin Koutela, commandant, il y a groupe CIC, Sima ya kopesa malako etali formation, chef d'état-major général ya FARDC, aibaki ko visiter mapinga, o bazali na formation, P à Monisaki Elongi, na exercice ya batir. Lundi, lieutenant général Jules Banza, azalaki na kan lieutenant général Bauma, pona kosolola na mapinga ya garde républicaine, bazwami na oisika. Bisika nyonso atamboli, mokonzi ya FARDC, abengi mapinga na botosi ya mibeko ya mapinga, pe na patriotisme, kobetaka sete ete, na eleko o ya bitumba, esengeli kopesa mboka lokumu. Tozali nango ezali ya honorer bandeko na biso bakufaki. Devoir tozali nango ezali honorer ba population oyo bakufaki ba bazaki torturer bazaki violer. Devoir tozali nango ezali ya kolongola image ya mabe mbuma muke ya ba délinquant oyo bakotaka na musala na biso balinga basa nini armée mobile. Et pour ce faire, nous devons nous comporter différemment ya lolenge bango ba se comportaki. Nous devons aller tozongisa mongona esika nini esika utaki. Tosala honneur na mboka na biso, tosala honneur na population na biso. Tout ça la honneur na mokonzi mboka, tout ça la honneur na armée na biso. Attaque occupation ya été nyamabele ya nord pe sud Kivu, mapinga FARDC ezali kaka ya kotelema pona kobundela mboka. Tolobi Tiboko Yoka. Maponami ya bureau définitif ya assemblée provinciale ya Etuka ya Kwilu ebongisami pona vendredi 28 mars 2025 kasi Iyambo règlement électoral ezalaki adopté na plénière sima ya amendement na ba député provinciaux. Na plénière ya lundi 24 mars ba député provinciaux ya Kwilu baibaki banso nako adopté règlement électoral commission ad hoc et chamaki na esika pona ko lengela maponami ya bureau définitif ya assemblée provinciale ya Kwilu et silaki ko présenté na bokambami ya président ya bureau provisoire Oscar Saman 43 députés, Katina 47, Oyo Assemblée provinciale ya Kwilu ezali na yango, bamonisaki elongi na makita. 22 articles nyonso ezali na kati ya règlement électoral, elandela maki na mozindo, yambo ya adoption ya moko na moko, sima ya débat makasi salamaki kati na ba député, o esukaki na ba amendement basalaki. Mobeko Oyo, ebongisi malengelami ya maponami ya bureau définitif, pe installation ya ba membre na yango, le 28 mars 2025, dépôt ya ba candidature pour le mardi 25, puis le 27 mars 2025, campagne électorale. Nakoyoka rapporteur Yasuku Oya Bakelmi Beko Etuka ya Kwilu, règlement Oyo et bakisi makambo ya sika, katina yango, et pesi makoki na ba membre ya bureau provisoire, ya kozala ba candidat, likambo o ezalakite na législature eleki. Électoral relatif à l'élection du bureau définitif de l'Assemblée provinciale du Kwilu est adopté une fois de plus. Yakoyeba Ezali était rentrée parlementaire et à session ordinaire il y a mars 2025 et Bongisami le 30 mars, paix élection, il y a gouverneur, vice-gouverneur, naba sénateur le 2 avril 2025. Tolobi Tiboko Yoka. Meeting ya kafuka fwebongisami pour na samedi 29 mars 2025 na Kanduka natina ya ko célébrer moisi pe ko sensibiliser ba maman ko landisama na agression yekolo Congo démocratique na Rwanda. Président ya UPCN Jean-Claude Dumbi abengisi ba maman nyonso. Pour clôturer en bonté les mois de mars dédiés aux droits des femmes, l'Union de patriotes pour la cohésion nationale, UPCN, et son président Jean-Claude Dumbi organisent un grand meeting ce samedi 29 mars 2025 avec comme thème congolaise au centre des ambitions, quel rôle pour la femme en ces temps de guerre? Femmes ménagères, femmes maraîchères, femmes commerçantes, femmes militaires et policières, femmes bureaucrates de toutes tendances confondues
Vous êtes toutes conviées à prendre part à ces grands rassemblements populaires à travers lesquels la femme sera célébrée et va témoigner son soutien aux victimes des violences sexuelles et des crimes de tout genre commis par l'agresseur dans la partie est de la RDC en proie à l'insécurité suite à l'agression rwandaise. Témoigner les soutiens au commandant suprême des forces armées et de la police, le chef de l'État Félix Tshisekedi, ainsi qu'à nos vaillants FARDC et patriotes Wazalendo. Les propositions de pistes de solutions venant de la femme pour sortir la partie orientale du pays de la guerre injuste nous imposée par le Rwanda sont vivement attendues. Un grand meeting d'une grande importance au regard des enjeux de l'ère. Ezali likambo ya mabele, mama na zanga te. Ce grand meeting va se tenir de 14h à 17h au numéro 27 de l'avenue Moussaka, quartier Lonzo au Kandoka dans la commune d'Engalima. Référence Église Agapao Tabernacle, direction Mambombo, la patrie ou la mort. Ba mama babengami ya kotondisama na molimo mosantu pona kobika ngolu na nzambe mbela ya ba mama Sebeko Lukunga ville na libaku ya clôture ya mois de la femme. Nanzela ya misa kotondo nzambe elengelami mardi oyo ba mama ya église locale Sebeko Lukunga ville basukisi milulu ya sanza ya mars epesamela pona makoki ya basi. Ezali présidente ya ba maman Saranganza nde aponamaki mote ya mokolo. Femme de grâce remplie du Saint-Esprit, ezali mama na likambo esimbaki mateya o ezwami na buku ya Luc chapitre 1 verset 26 à 35. Liboso ya pasteur titulaire Iso Mwanza, mote Saranganza abeti histoire ya Marie mama moboti ya Yesu oyo azwaki ngolu ya kobimisa mobikisi na mokili. Mbotama oyo etombola lokumu ya ba mama. Nzambe merci pour akelanga mwasi. Apesi Nzambe merci pour l'État à reconnaître biso. Apesi Nzambe merci pour basali na Nzambe na biso bandimi to clôturer le mois de la femme. Marie azalaki fiancée ya Joseph. Mais bazalaki na nzoto boyo bakutana te. Lokola Marie azalaki femme de grâce remplie du Saint-Esprit, azwaki ngolu ya kobota mokonzi Yesu. Akamwaki atuni ekosala malolenge nini. Nga naza moseka, nabota nanu te, nakutana nanu na mobali te. Angelu ya Nzambe alobi na ye kobanga te, ekosala na lisungi ya molimo mosantu. Ngolu na Nzambe ekitelaki ye, abotaki mokonzi oyo mokili mobimba ezongumba mela. Tala esika mwasi azwaki valeur. Tala esika Yesu abotami na nzela ya mwasi me ya mobali te. Mama Saranganza abengi na libaku oyo ba mama nyonso batondisama na molimo na Nzambe po babika ngulu na ye lokola Marie. Yo mama ovandi na ndako, Marie po azwa grâce abota Yesu azalaki ya kotondisama na molimo santu. Tosengi mama nyonso azala femme de grâce atondisama na molimo santu po ete ngolo na Nzambe kitela ye tina bana na ye. Azala mwasi ya epanzama kita te, azala mwasi ya bilobela te, azala femme de grâce remplie du Saint-Esprit. Milulu o elengelami na eleko este kolo Congo démocratique etungisami na bitumba ba mama Sebeko Lukunga ville babondelaki pona basi nyonso oyo bazali konyokwama na eteni wana kotikaka bakonzi na maboko ya nkolo po bazwa makoki ya kolongisa mboka na bitumba ya munguna. Tolobi Tiboko Yoka. Koma kolo lopango na $1500 ya pamba kasi okofuta be $500 mosusu ekolanda moke soki mpe olingi okoma patron babusi ya sika ezali kopesama ya niongo na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ya bakongolais nde ezali ko caractériser baction sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa.
kokoma kolo lopango ezali sous l'ixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20 sur 20 na $1,500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke moke tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele pe quartier Mukanga de na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce à opération koma kolo lopango awa kotonga ndako ezali na facilité pour nyonso eza sur place ba dépôt ya ciment ba dépôt ya mabaya ya ba barre de fer ya ba tol pe ba forage pona kozwa mai ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu nil par ailleurs na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada mopepe kitoko mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération comme patron babus Mercedes force ya sika 00 km ezali kopesama na $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu ekolanda moke moke moto ya 2 pneus na $1,300 avance $400 moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba avance $2,000 ozwi moto na yo mususu okofuta moke moke bongo pona ko améliorer social ya population Ziko Mukanga Makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona ko laissa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino adresse ezali moko numéro 42 ya avenue Victoire na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu Tolobi Tiboko Yoka. Pour voyager na mikili ya poto ekomi facile na nzela ya agence de voyage Tour du Monde Service o ezali ko faciliter visa na moto nyonso alingi kokende États-Unis, Canada, Europe pe bipai olingi. Ezo umela Canada. Azo pesa visa Canada. Soki kuna esimbaka te popola makolo yaka kotoyo po temes ezali na code ya déverrouillage po ozwa visa. Moto a découragé otendeko projet na yo ya kokende Canada, États-Unis, Europe pe bipai na bipai ezali toujours possible et réussir soki osali confiance na Tour du Monde Service, agence certifiée o ezali spécialisé na ba démarche ya visa pe prise en charge ya moto nyonso alingi ko voyager. Quand on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Tango kuna bazali ko beta banzadi na temes toro toujours poso elekakate kozanga ko accompagner ba lauréat visa Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen, Chypre, Turquie pe bipai na aéroport. Yoyaka pesa biso ka confiance. Ndenge bokoki komona na misu ba lauréat misatu bazui visa Canada kati na bango coordonnateur ya Tour du Monde Service oyo accueilli ko renouveler ba contrat na ba partenaire pour na accueil ya ba client temes sima ya kozwa ba passeport na visa Canada direction aéroport international ya Njili TMS likolo TMS tala bandeko na Canada mboka malili na esengo cordo wana kacha Canada ndeko mwana ya Kinshasa pe ya Congo démocratique kobuka na te yaka na temes po awa irataka te tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu na temes visa nde visa Tolobi Tiboko Yoka. Bokono ya misu na mino ekomi kozolobiko na bokasi ya fondation Oila na nzela ya clinique ophtalmologique pe dentaire super optique ezomi na rond-point Ngaba esika bazwaka transport ya Zando. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozolobiko na bokono ya mino pe ya misu ekoki po fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba kumbi wewa ezala ba basalelaka ba smartphone pe ba ordinateur ezo salama na super optique
esili wana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladi ya minu esili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi neti omati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya basorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te baprothèse ya baforme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma sali te super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezwi lobiko tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bansango Yamasano, Baléopard, Yekolo Congo démocratique, Balongi Kobakisa 3 points. Liboso, Yaba Mourabitoun, ya Mauritanie, Oyo Bakweisaki, Makale Kale, 2-0, Wuta Mboka na Bango. Sima ya kokwesa Soudan du Sud na stade des Martyrs ya Kinshasa, Baléopard ya RDC au bazalaki libanda ya Mboka, baebi na kolonga ba Mourabitoun mardi 25 mars 2025 na stade municipal ya Nouadhibou na match ya 6e journée ya ba éliminatoire ya Coupe du Monde 2026. Kaka na ebandeli ya match, RDC ebaki na kofungola score na 3e minute na bokasi ya Charles Piquel. Bimoko oyo kaka ekendaki kino na suka ya première mi-temps na bozongi na eteni ya mibale ya match attaque pression ya ba Mourabitoun babeti ndembo ya Sébastien de Sabre baebaki na komaîtriser bango à domicile ezali remplaçant ya Cédric Bakambu Fiston Kalala Mayele nde aebaki na kobakisa mongete ya mibale ya Congo démocratique na 83e minute. Et c'est le but! Et c'est le but! Et c'est le deuxième but! Signé Fiston 2-0, nde score et sukisaki match ya 6e journée elonga oya mutuya et matisi ekolo Congo démocratique na mutuya groupe B na 13 points, liboso ya Sénégal la 2e na 12 points, ex leader ya groupe Soudan atikali na 10 points, sima ya kokwe ya liboso ya Sénégal pe Mauritanie na place ya Soukato 4e na 2 points. Baléopard bakoki ko valider ticket ya qualification na ba match ekobetama na septembre liboso ya Sénégal na Kinshasa pe na Soudan du Sud wapi bakoyambama na Djouba. Tolobi Tiboko Yoka. Toko bakolanda Kin Live na communiqué nécrologique oyo. Communiqué nécrologique. Famille eyale ezali na mawa ya koyebisa na baninga pe bayebani liwa ya ndeko pe papa eyale ikota Gila Roche oyo azongisaki molimo na Kinshasa le 17 mars eleki kolandisama na maladi ya ngonga moke. Programme ya matanga epesami boye vendredi 28 mars 2025 veille mortuaire ekosalama na salle Saint-Christophe ezwami na quartier G ya cité ya ancien combattant na commune ya Ngaliema. Référence arrêt Gramalik pe paroisse Saint-Christophe. Samedi 29 mars 2025 zoto mowei ekobimanda kwa mali lito hôpital ya cinquantenaire na ngonga ya 9h pe sima ya exposition sur place na 12h bokundami ekosalama na cimetière ya Gombe. Sima ya bokundami ya mowei belle consolation ekosalama kaka na salle Saint-Christophe. Kasi kozelaka bobimi ya nzoto ya mowei na ndako ya malili matanga ezali kosalama na numéro 5 ya balabala Virunga na quartier Mimosa commune ya Ngaliema. Référence arrêt pharmacie. Yebisiliye epesami na moto nyonso ayebaki eyele ikota di Gila Roche. Tika ete molimo na ye epema na kimia. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live et Suki Awa. Tozalaki ne sengo ko présenter bino ango.
mpe totondi bino mpona bolandi nsima caméra ezalaki Fabrice Ebengo. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.